Singani grande yo polo bati. Olobite, lo bana te moke. Papa po. Mokili zaka na lolenge na yango. Pat bo tambu sa sango. Papa po le dingo akufi. Papa po le dingo akufi te azali. Azana bo moi. Eza nzoto. Nzoto ifale etumisa. Nzoto ningani. Nzoto ningani. Moutu non se fa bel. Moutu zwa bel yegu improbe. Moutu otika la peli banga na mokili azati. Mwana ntuka papa beli e gominde li kamunene mokili mbe ningani. Yaza mwana ntuka papa pesi nan nzelate. Azanano. Eza nzoto de moutu ningani. Vara. Azali. Maman Amisi, maman Amisi, totoni totoni. Merci. Simba champion tout le monde a bien battu mon agazan à Bomoi. Simba non, Simba Molonga. Papa Paul Azali. Molonga ni nanga ya Azali. Edi mwa ngulu ma moto na ngenge, champion de champion. Toko limbate. Toko limbate. Ma mezi la kambe. Champion des champions, mon Antuka, Saint-Paul, mon ambiance, Léo, Apo Salima, mon Amongala, le chroniqueur international, Yéwan, Toza Bongo, Maman Gana Pesa Radat, donc Toza mercredi 4 octobre 2023. Voilà, merci beaucoup.